baba tanda ya leso Jerry Jol Sharma kuno baba tanda ya leso Jerry Jol Sharma kuno baba tanda ya leso Nazalanda weza likona ngomba bisika nyonso bakomona ndako ekobomba mate nazala lokola basi mitano ya bwanya oyo babatelaki mafuta na bango mpona kozela mobali ya libala Yesu Kristo nde mobali na nga mpona Gabi, omakaza marié oyebi olinga alongwana ngango makamni nazoloba yesolo makamni nazoloba ndako eza vide ndako eza vide yolongola zemi na ndeni mwasi nio nasoyepaza kuna soye bakabona eyebana te yesolo yokanzaka bakosaka yo oke moto te ata na zemi oyo alingi na yango te oyo mari aza nanu marie makambo ebelebele ozela ta mama pema obolongo elango ni mama omona na mwasi na ndako ata na mwasi na ndako susu te ata na mwasi na ndako omai mwasi ala su te ana bosani o asakendaka azosala o nde boye otala nde naye soki aotala nde yo napeza polele ta mabele eko efimbi mpenzi olingoona nini nzela onde akokota yango wana oyebi te omoni nzambe asalaka makambo na ndenge na ye yo osali eloko te makambo na bango moko mpe porte efungwami polele kota nio na eza makambo ya nzambe oyebi te sika mpe tosali bawafu babala yo te lokola biso balaka basi likolo te basi so bali likolo bojeli ya kita nsima nde tosali na eza na problème te tokosola te tokobosolola nyonso oya kuna koyebisa bango nsima yo oye na ndako ifo mokolo jemi abokola jemi na ye yaya oya kuna ya blandine ema yango nakokobelela sengo kokumisana ema fongolela ngalola makambo no ezokendeka rapide napena ocomprendre te naoyeba te siko na bando oyebiso ndeni yo mo oyebiso moto oyebisa makambo bosaki bino mbaye bosisi obe bino mbaye biso osi toyebisa biso yaki kuna ya kati omoni mokolo oyo toyaka wana mpe mokolo yango mpe na nsima nango nayi komona bo nayi komona biso yaki kuna ya kati yo moko mokolo oyaka bino mibale nde naokebose na benge tokutaki esana yebisa ye kaka ndeni me yebisa ye likambo esemwana esakoli mama wana azalaki nazauza suze mama obangi nazauza suze koyiba makambo esalemi oyaki kosanga na nzoto sika mpe makambo oyo tosalaka na kuku yango nde esilaka mpe papa bosi bokondana inga deja eza likambo kaka tokundanaki yo bien sûr mais nazopekisa eni nyonso kulandaka makambo ya mama na yo te libala balengilaka ngo mobali aza lokula mwana moke tuna mama na yo lelo pesi pondo lobi pondo kuna ausirika ndenge moko na yo lelo mobali osali enko lobi kanai lobi kuna nko akusirika leki na ye propre asali accident sango ye pa na yo yo juki sango meri ntango meraki okanisa nini sikoyo kolo ndiko ayokake ndiko naye asala accident yo bumba atanga mpe na kozala bien te toyendi makambo ate toyendi obondelela nga mobali na ngai tozobondela ye mais ezala mbala no liboso mpe ya suka nga mbala nsima ona ya kobondela na koya lisu te mpo oyebi nga paster te mpo omema nga mabondeli oyoki nabia na nsima kuna moto azali tango ojoloba na mona mpe kende liboso ojonga nsima ajamona nakeli liboso nazongi nsima to najoloba te ete makambo na housewash najoloba ndete mwana mobimba baloba no boyiboyi te
Gati na lubina yo mwana yo moto tiaka temi ngana ojo lobela ngai balangazi. Ngai balangazi. Na ngonga wana. Mama na yo liba mo papa na bino zo benga na ngabo. Bebe sa zo luka te. Hein? Maman. Yo lobaka. Papa! Mama! Mama! Papa, j'arrive à comprendre. Le baisse. Coco. Moi, si n'engage pas. Moi, si n'engage pas. Simba na Coco. Na moi si no te mama moni. Coco. Bon, oyingera. Oyo ya yo nga penda. Qu'est-ce qui s'est passé sinon tout le monde? Mais comment même Coco. Ça cause wana na. Bakato ko le bébé. Eh ben, c'est quoi cette image? Papa, je ne peux pas rien absolument. Eh ben, combien comment? Est-ce que Awa, des examens, si faut que ça la réunion, maman, c'est pas où ça faut que ça la réunion, allez, bon, Bima, sortez avec vos bêtises. Eh, messieurs, Bima. Ma femme. Quoi? Bakata. Maman, Bakata. Bakata. Eza mbala suka. Bakata. Mbala suka. Hein? Bakata. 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 Bima mbona. Bakata. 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 Olimbisa na Bakata. Lana maman, so tata na so belo na banda Bakata bokire. Allez madame. Monsieur. C'est quoi? Nino ba mo mbila ngai Bakata bila na. Zate bonne nuit. Lui tout le temps des courses donc pourquoi comment venir sur coach et tout ce qui on va pas entraîner bana na balle tout le monde. Coach mbisi na boenda comme coach akisasa ngo ya mama. Comment la ça va beta ba? Ça va maman? Très bien fort. Ayo bakati ni okasi penza. Tanga mama. Vous surprendre ngai visite à nous sans kinaiba. Bonjour. Coach. Maman venga coach. Oh mobile no avec coach. Yo je peux coach boy. Ngaza besoin de lek na ngamona mandefu. Akomoni Moni mandefu ko suko abasani c'est fini. Koko bandako c'est fini. Elle est toute. Ko so yo kamata ki akolamba fufu c'est fini. Moi c'est maambi. Aga mandeka nani ya nani c'est mon petit frère, hein? C'est mon petit frère. On a ressemblable été. Tous un peu na ressemblance monter. Wana pena na ressemblance. Te, yo pendo kena kota botata na bangonde bajunga. Vous allez pas mais l'autre, maman bakata ozomona ke bakwala wa pe asana mwenyo na tolo. Moni azana mandefu za pe na tolo mine. Ana nyonso. Dalingi oba nine kanga boete. Yo be. Quand je pense qu'il y a Artina na tena la Vous bimiso ko moti muna moti na na wi. Mais na ko sepe na ete. Nous ça va comme matin ni tout monde ni gani. Mama bongo ngalo bine. Te toko ako préciser ba guna. Nga ko be moi ba. Azana ilongi ya bien. Azana nzoto ya bien. Azana suki ya bien. Enga yo be. Yo c'est pas les avions. Yo be
vitalité na mwende ya kusakana te. Achage okisasa ta kwa kobunda ba kokanga so to ke pêche na toujours raté so to kanila bisa minene te. Boni masolo na boye ko Na ça va la peine. Na sepele makali. Na pema. Mais pas que matin za so ya kotia na bunda pema. Bonjour la kiti. Toi kotika yo. Famille na ye basenga ki ete il faut bala. C'est non faut na bala. Non. Eh, yeki na biso na mboka na biso bongo te oyebi. Bala ka mwasi soka kiti. Il faut quitter. Il faut quitter pour balayer. Makambo nyonso. Ali kolo. Si soka ili kolo te. Papa la raté. Maman yebi nyonso. Papa akita soki akiti nde tosali makambo nyonso. Tunakoki kovanda vide bo mwasi yo kongala kopesa mie na ndako. Komabe ya yo. Avanda na aloko zemeza ya yo. Avanda sikwa kosala ndenge. Avanda pana bango kuna buzo musika kolisa zemi na yo. Soka kiti. Babali ye. Ouais, et ça bon. Tu cherches quelque chose à voir alors. Bah ça bien mon. Je prends des maman maïkara. Mais la masanga te. Nena fansengo ye. Moi c'est malam. Oh azaki aswa. Toi si ni ba masanga. Makamsa no lo ba bi za ba critique. Ndiye kabasa ye. So kwa simi masanga bakasi. Mama la ina yelo. Osaka ba ye tio. Tono ya la cuisine ya benda kobe. Ye tika ngine basi ba. Ko musuma tanga mweza ake ba mas batanga za abaina ba pompa masanga. Yo guys ko tunanga bien. Est-ce que so apena bato wana te batira pe pompe yana batiri biso ngoto. C'est meki ex. C'est meki na ngai. Ah non, ça fait rien. Il y a les salons zani na kacha. Tozolo baka. Na yelo ni. Dame mabeni. Soga. Sogo yote. Pisa kitisa motema. Soko lingaki ni atende otie na kando te. Ngada ye nazaka contre mwasi na mobali soki baboyani bakanga na bakanda. Po mokolo ka moko akosolisa moninga libale zongi. Mama yaza na. Omoni ni ya? Natali yo kangai te yo kozokoza la kanda ni ya te. Omoni mokolo wananga nazaka pa bani ya wana makambo elekaka wana yo ze mwana moke. Ngade na miso mokolo. Natalaki elongiania, natalaki makambo elekaki ba utiliser mwana mwasi wana. Ata ngai oyo ba utiliser nga mama mokolo boy na ntoki ya mwana mwasi ata koloko avouer. Ngana ndimaki. Singa azali kopolosa na yo awa. Awa bande kokatela nga ba njambe ate mama na yebi likambo te na pesa ki oto. Boni te na nia. Nia lingaki te. Oh, nia yaya na ke kotwa mbongo atata wana moluba wana. Po basakana na esprit ya mwana wana ke alingaki te ni alingaki abala nde mbonga nga bala mobali te ti bavandaki wana ni azaki molimo ne azaki wana te mwana wana sundoli bapara na ya landi biso soki ni azaki na bolingo na nga lingaka ndima jamais ke bavanda ndima te mama ne na batata ngo na bango moto bavandisaka ni ya na makasi nga vraiment na bana nano na raisonner moni na minute so lelo ngai ne naza boye ba engager nga lelo na musala o nazo sala souci naza nango d'abord ni asoka azaki mwasi malamu mama Nelson Mandela 27 ans de prison Winnie a triché te tant Nelson Mandela ekobima na prison après 27 ans Winnie nda bandi ko tricher et makambo ni asalinga ni a trahir ngai mama Mandela rene ni conseil opesa ngana yo ka aussi ko bien jamais maman jamais tala sima elonga ba bidisa ngona binoni ojonga moto kuna mosala bala bifoza na mwasi pe yo mokolo ba kombo ni ande okotisa kuna ni ya pasali yo mabete mo songa na kozo na ko changer pe ko na ni ya sali yo mabete tata wana moluba yaki kolakisa mbongo na ye yo kondima mbanda moko boye ayaki pa na yebisa ko ngai nde mwasi ya Lisia Soga ni ya pa te na motema rustique te mwana mwasi azaki koya bakenda mpe pa ni ya kuna yebisaka nkande na nze mwasi ya Lisia Soga ayebi makambo na nyonso bongo yebisaka mwasi nini akokota yango duti fana nano fanisa nano maele na nano po mwasi nini yango akokotisa yango duti ayebi makambo na nyonso na ndenge ozalaki na Lumbumbashi na makambo ndenge basalaka yo mais la vérité maman tika ko bandela suma ka mote maman na nyonso ngana militso mama ngai na penser na makambo te ngana otala souffrance ngana wuti nango natali ndenge yo bokoli ngai lelo oyo nazwi musala na komo sala mama alors makambo bandia na minitso ekozala pe na koloba pege na obala na ngate na ngaka kasi na ngaka si so oyo babenga nini ba homo
oloba na ngai boye omo olingo koma omo nakomi so déterrissant onakomi mpe déterrissant sexuel na place oyo olingo koma omo nga nakomi so déterrissant sexuel okobala ye yo moto bandi na mwana bato ayebiki bibali mpo na yo lelo boya ye boniko okobala ye okokoma déterrissant sexuel te na ndako oyo epa na ngai te boniko mama makambo ovunanga na oyeba te so tosuka yango wapi donc ovandi no mpo kani maboko ozokoka ozwa solution te tokei na mpo tozonga na epai mama sikoyo soki ngai napompaki parfum ndenge obakeke soka omaka ye napompe fu napompe mpe ye so napompe ka fu ntango na oyambe boye mama akomi zoba nanga parfum na nopompe yango aba nopompe chaque jour seke anga akoma mbwa ta sikoyo papa oyo ya ngai tala papa ndenge akomi ngaso nde tozala ndako botokangi porse papa vai libanda mama zwa solution parce que papa ndenge azolala libanda eza mpe kaka mabe mama soki aye okufa pakatamure yambi mama nafungula ntemanga po ingira oyayo ibakatanga mpe nakota yima okumbanga na mokongo lokola bebe yokumbanga na mokongo lokola bebe nga mpe nalatala lokola jima weshore mama luka solution nzambe nanga mama na ngai mama nakomi okwa na prison mama na bien ozovanda kabo mama luka na solution ya mazoke qui sont c'est comme ça qu'il y a des ordres on peut saigner le moins des ordres c'est que moi na basanga comme modèle na que ne toilette à la ninga na sala bo la ndinga ate ngo jo sali kambo e bakata ngai na lobaka na yo moto asaka makambaza ka moto mako vizira miso beboye amoni yango amoni fifi bolili alingaka makambo oyo tempo alobi mama ijani ngai nazala na bana mingi mwana sa makambo oyo ezate saki na ngeza kikaka polele boye otaki na kiti ntina nini nga na teki saki na nga na kiti na teki saki akota kina sambo mais ya uja akota sambo te mama zobosana tovandi tozela ma ko uta papa uti ko se soulager ye azuka saki na ngeza polele bo azu parfait fufu wa biso to atozosola na kiti ba wana yo tango to wana ki wana yo vandi boit ojui saka otiki okay sika na kende ke ba itengala yo tozaki concentré tozosala na solo mama bosani tozosolo na de papa na ninga tuzalaki wana yo utaki saki na yo na samba na teki na shamba wapi ngam to bana yo bonde na oba makamnyo zolo babo mama yo comme na problème amoni yo moto yo likambo ni landa ndeko na yo kati mpango kuna landa yeto pe landa ngara kisoka koni loko avandi na porte ebi ke soko fongoli ka akota mama mo ok sala mosiko ke fongoli na bata makasi ngapi na ndembi na kovanda kaka bon lingo changi lo kangende parata ibakata malam gaiwan gai ngop ibakata taye kuna taye wana na sam wana moni nda moni Jérémy.
Jérémie et puis kala lelo kani mto yebisanga te na bengo yaya nayebi kozalaka yaya nga nazala aleki na makako pe te na respectaka nabengaki mpo nayebisa otomeka mwa osola mokie mpona mamu nyonso ti eleki tozwa ete osola te yo oza ndeko na nga awa makila na ngai yo oki kopesa esengo na ngai tokabango na mbongo ekosala ngo te Jérémie nayebi te osalaki yango bongo nayebi te motu na obanda oresone nini donc sentiment na ngai esengo na ngai kimia na ngai osala ngo na échange na mbongo Jérémie papa na yaki alobai na ngai azali marie te abota te eloko moko te bavandi na fiancé na ye basali 7 ans bakabwani fiancé na poso oke poto nzoka nde ezali lokuta aza marie ezali lokuta donc ayaki kosaka na nga donc bonheur na ngai Jérémie yo otali kaka mbongo otali yo nde otala shoga na soni nde otala Christian na soni sikoyo lelo yebisanga lelo loko ozalaka no mpe na soni te otala nango ye mpe kaka obenge kaka beau frère loko ozala no na soni te mais bandeko na nga nakozala na kanda no te nakokangela okanda te so nakangela okanda na remplace yo na moto mosusu te nyonso elekaki nalimbisi yo tozala na kimia mais komeka liso osala eloko ya bongo te mpo wana osala yo sikoyo otala shoga otala Christian boyo ozala no mpe moto asoni te ozala no moto asoni te obenge mpe kaka soki anani soki beau-frère soki nani obenga ye koloba ngo na ndenge ya kocola te keno ozala no moto asoni te pusama ntango olobi koyoka yo koloba intérieurement naoki soni mpe naoki pasi en fait mokili peut-être baocomprendre nga na bandenge moko boye je ne l'ai pas fait pour na baintérêt na nga moko souci na nga ezalaki ke okota na libala moko ya bien parce que lobi famille etombwama yango moi nasalaki acte wana yo oyebi nga eza mpona masanga te elamba te nini motuka te ndenge nakoki omitiki epa papa wana to bandosala ni bacope non yebeki yo liki na nga so ovandi na libala moko ya bien biso nyonso toprofite na nsima wana etito andoso wana pa masasi natikala komona trace ya ozala marie epa na ye te natikala komona trace ya ozala na bana to mwana epa na ye te il faisait semblant de tout limbisanga peut-être nde botala nga na libanda boyeba culpabilité nazala na kati na nga te shoga wana abonga to abonga te nakoma oyoki soni na makambo na sala non esalimbisa wamona mama na balimbisa esalimbisa limbisanga na bana omona kaka keso okoti na libala moko neti ya genre wana biso nyonso tozala bien na limite vie ya shoga te me na bande komona nde avenir te ti mama azolobela makambo avenir nga na ndo omona ngo te excuse-moi vraiment au fond de ton cœur nalingako mingi oza leki na ngai nalingako makasi ya Jérémie batelemokimi elo eza te oshoga nga komosala oui shoga osala shoga azokee Lubumbashi après 3 mois awa shoga oya osala mamba libala donc makambo nyonso eza normal en tout cas nzambe vraiment asungi ok heureusement boyoki Lubumbashi mpo soni mpe ndenge na bandoka soni ah non yo ndeko na nga te yo oza ndeko na nga wa makila na nga shoga aza oblige ya olimbisa o so alingi ngai fo alimbisa o mais so bolimbisi bakomotinda moto limbisa non te ayebi ezala makambo to abakinwa te wana otala oyo ozomona lelo oyeba elobi nete mpo oza nzambe te accepter non facilement
des choses étonnantes. Père, on va dire que ma père. Moi, c'est Waeli papa. Moi, c'est on a l'autre côté. Oh, c'est oui. En plus, moi, c'est on a. Alors, on a dit, donc, c'est bon. D'accord, on a papa. Ah? Parce que tu as vu ce qu'on a dit. Père, on a remonté. Ouais. Tu as dit que moi, qui va bien à on a l'écrit en aïe. Tu as décrit. Eh, mais non, père, au monde, on voit longue série, mais tu as dit non. On va battre, mais de façon à vendre. Je suis au Moussa, on est au télé, ouais. On vit à papa la vie. Madame, moi, c'est papa, non, bien quand maman, c'est normal. Oui, normal. Parce que, moi, pourtant, je suis jeune fille, de façon à y. Des fois, il y a des rangeants, il y a moi qui est dans la leste. Donnez ça bon. En fait, bien, maman, on va aujourd'hui. Alors, il y a des bisous. Par rapport à Bérère au maman qui est. Papa, qui est à l'aise. Ça va me monter. On a un moment d'autre, on m'a mené tout ça. Donc, moi, je suis à l'aise. Donc, maman, on a ça à l'ignorance. Mais mon frère, il y a un logo dans ma vie. Oui, dans mon matin. Je suis dans ce maman, chaque air soyez dans maman, réfléchir. On a qu'on a bicho, et ça n'a qu'on a bino. Il y a un avoir mis dans la tête. Comment n'est qu'on a? Il y a un air ne souligné dans la. Au solo, maman face boyer. Alors, nous sommes là, on a maman, on a plus de confiance que les papa qui n'ont pas eu. Alors, on a besoin de ça, on a mené une attente dans le conseil de PC. Ah bien, autant non maman a abouti moi avec quoi. Et ça n'est ah j'aime un expérience la vie ma casse pour au moins on a une ça. Il y a des choses à voir que moi mon cœur na beta na ba kolo pa bino. Pour ba même kolo na ba beta ba mo ba salam bino. Ba mo ba kila ba salam bino ba ndio bi. Mami. Ici. Et vanda mela bien tu peux passer belé. Non mais la bien. Chaque arrière so bientôt mela. Tu peux passer belé. Oh bi manoki. Maman comment d'abord ba koko. Oh tali pas ba koko. C'est fini. Maman, oncle, non, papa. Papa, naza na choité. Nous salons na Zouaki. Ma préférée, ba tindanga ba mitenga na Lubumbashi. Bopé sangai temps. Na kika pour 3 mois. Tant que nous avons finalisé ma communion, il y a mariage à moi sinamani. Vraiment encore vraiment merci. Encore une fois merci. Oncle, na maman. Surtout ce que na maman pour la confiance sur la kinga. Na bolingwa zaki no envers ngai. Atala ki passe na ngai te. Maman qui plus musika na ngai. Yango moni na pesa vraiment maman merci. Vous avez vraiment maman moko na yebité. Na évité pour oncle na ko mona ye après liwa ya papa mais oza maman moko o mérité o beaucoup mérité. Bon, merci beaucoup Bokilo. Attaque au petit et côté li ezali oza ko roba mingi maman, oza ko roba maman na remercier yo, maman na remercier yo quoi. Bon, ngana jaye moto pa mbali kambote, mais na jaye tata abano. Na lobi bongo te kambote. To jaye ko cheka. Na sepeli na yo. Kwa makambo nyonso eleki na moto alibandi wana yaki awa. Kwa na kobebisa makambo kasi nzambe na yo ajaye maramu. Mama na yo ajaye ndeko na ngai. Na kokite ko bomoyo kwa soko na bomi yo, ezalo kwa na bomi ndeko na ngai. Na mi zokisi na loremu, makila mozuzu ekokita na libu mosusu pe ekobima libanda loko olobi sima ya sanza mibale oncle pourquoi te na jaye kojonga poete bilanga ya kape kape natikaki bilanga monene na kape bon soki kape wana ekoli neti balobi ekoli boye bon mwasi nango mosusu oyo nabotaki na ye na aketi liboso na yawa atikalaki na mokumba boye na sika lokola pa aboti yango wana jaye kokele nga aboti petit na jena nga je musicien mboka nyonso ko banda mbanda kamata na jena mwana na botina maitesi na botina madiane na botina Luisa na botina Teresi Serge na botina Moseka na Mbusa Serge oyo Bokilo ubenga ka 16 kwa na jena moto na kisa benga monganja eje kombo nanga na boko boya makambo ya basi na yo to vandeli awa te na je musicien ebongi na yebisa petit Petit te Bokilo.
bokola na village bozaka na jaye kojonga mama na yo ajaye na koteli nia mama na yo ajaye be koteli kola ajaye moluba bon na boina lo babaruba batomboki awa kwa loba déjà loba na yo ezele kwa sikate yo po dwinano drogue te bon ngala jaye kojonga na jaye kosala be sanza mibali sima ya sanza mibali na koya po ambongo na mwana ekwe obe na maboko na ngai yaya ameli libere te atiki ngai yake ngala tikai jaye kokende sai mikolo boni kosuko non quand siko na meli so ina nani na kucha na banza ke umeli po asoka esali mokolo zomi na tata papa toyoki ndeko merci moi si naza na vanja zozela papa toboye koma o 3 mois te 5 mois 6 mois une année 2 ans au moins yaza bunto banzoto mine so ko mine ndoko la ngai boye au moins ke kuma homme de parole vraiment homme de parole na ke 2 mois 3 mois na lobika pour sauf imprévu mais naza na 2 mois et demi na ozala déjà petit na koya na boyi na bebisa parce que na de ko kitaboye na ko kitana na ITB tango na kojonga na avion na boyi billet na nga on a billet na yo na opesa vraiment voyage na opesa billet aller retour ya avion oui na opesa yo avion ça mbongo je comprends petit kasi kosu so ke sali kilo Léa bokilo so ko na jaye ko ko bana na bino contradiction bino depuis na banda obenga okoyamba mpasi kwa moto bakara na bapele na ndeni mwasi libala azobenga yo mais oui telengende biso kaka basoko oyo otikela baponte na ndako mpona koya vraiment te nana moto te ekosala nini nzela noka yo ozongela yango wana et plutôt combien? Ça pourquoi alors? Je te rappelle, hein? Nani? Ah, où ça? Ouais? Vous savez qu'il y a un moment, non, vous savez, chiqué. Oui, bien. Ah, et bon, yo sani. Ah, n'est pas camarade, maman. Pas les best. Oh. Ah, yaka ya kufanda nini boye? Uzakuthi bindeni. Non, peut-être que pour le moment awa. Sala na kimia kasi na lobi yaka ya kufanda. Oui, c'est quoi ça va maintenant? Oh, yoka to yoka mate. C'est bon. Vous voyez bien le cigare. Casse, oui. Vous voyez bien très bien. Non, kufanda. Oui, nini? Où ça? C'est que vous qui mabondeli, c'est qui mabondeli. C'est qui mabondeli te. Voilà, comment il m'a dit best. Oui, ça va calmer na ebisio. Eh, tout soumoula. Chérie. Bonjour. Bonjour. Jésus, ça va? Oui, ça va. Ça va? Oui, mais ça va. Oh, c'est bien comme ça. Tu vas bien? Ah ouais, ça va. Toi, ça va? Ouais, t'es à maman, non? Ah, d'accord, c'est bien. Chérie, la journée? Oui, je vais bien. La journée, ça a été? Tout va bien. Ça va bien? Oui. Ouais. Jésus, j'arrive, hein? Le best, ça va bien? Mais, c'est pas na bandeki komiyeba te même son excellence ako mangala de Dilbrin na mwasi na ye mama Chantal Mangala bayibisi ngai mpe nayebisi bango kaka balimbisa nakokoluba nini lelo nga nazwi délivrance na nzela ya mwana nonge bakata soki ye alobaki te tokende église yango les rochers frappés soki tokendaki te ngai na ngai nazwa délivrance ndenge nini yo moko mpe marisal yo moko tala vie oyo towuti nango na oyo
après délivrance toza nango omona ke différence ezali ere mosusu makambo mosusu na vie ntango moninga azobubana otika eza te soki moninga azopeki soki otingama to okangama wana ndenge touche bwensi ndeko makengo bwensi alobaka papa anjanjami yango kaka biloko mosusu esalaka bien te tala nzela omemi trésor mbambi nakubenge après na darasi kuna tosisa nano afami koloba na moto te importance ali njolani azalaka moto ya nzambe na mabenisi bakoya koloba na ngai mama makambo oyo osalaka yango utakala pado naboyi likambo wana ekoma kuna na epai na bango makambo oyo très important oyo papa azoloba sikoyo omoni ndenge eza papa na kati oka mokie ntango ozosenga biso bolimbisi biso nde motu tosenga bolimbisi mpo nga na mama nde tosali mabe nga na mama nde tokotaki lingomba ya mama nga nalandi mama likambo esalamaki ezalaki ya yo te ezalaki nde likambo moko ya omar me nzambe na bolingo na ye akonfondre nga na mama mpo soki omar moto azwaki parfum na pompaki nayebi te leo nini lokomela mwana mobala bato mpo ndenge yo okomaki kolanda nga lokola mbwa ntango ya linga bando olanda nga moni nga na bato bobandi kobunda ti baye koboma mwana mobali yango nzambe nde tasalaki ekomela maboko na yo mpo na nga papa na nga nasengi limbisanga vraiment na kotika suki kolanda makambo mama te lokola mpe nakomi na nga na vie de prière nakangama na nga kaka na pri na vie de prière elobi boye na mokanda nzambe bakomi soki obotami okomi ekela mwa sika makambo ya kala ekomi makambo ya kala ekomi ya kala mojongela yango eza te kasi makambo oyo ya kala ya malamu ekomi sika yo okomi obotami sika lokola mbotama merci lokolo okomi ososo oyebi te mwana libunga soki ajongi na ndako na mobaka ya te kolo na biloi olobaki ete kela moyo ebunga soki ejongi na ndako mobaka ye ya te nkolo yo olobaki na pisi bino parole bino mpe bojongisela ngai mitema na bino yango olobaka na bible na apisa bara otiabara pisi parole biso topisi kolo na biloi kutima nyonso ezalaki na ndako oyo na jengi na beti bino mpe na jui mompanga na nzambe na telemi yona noobuta kolo na ngai nzambe abuta biso tokita banderu na babuta anderu gabriel noya anderu mikael jwa mompanga kata bango kata nyonso yo kata nyonso na kati yango na ndenge ya likinya na kati yango na ndenge ya misembe mesi nkolo na biloi nzambe kuta ya kati. Voilà, maman ya Gabi ngam na bengisaki bien effectivement. Je sais que Blandine elle est surprise ya komona présence na bino sanki ayeba. Vous êtes sans ignorer combien bolinga mwana mwasi oyo. Vous savez combien azala très important na vie nanga et puis epa na bino cette femme. Après Bakata, je ne pensais pas qu'un jour naoki kokutana mwasi mosusu naoki kolinga lokola Bakata. Mais boyila ngai mwana mwasi oyo Blandine esalanga bien. Confiance on appelle ça na Blandine. Namonaka ye effectivement ekoeffacer les tableaux. aefase etani ngai yambaka biso oyebi provision mbalo aye kotikela biso naesaki yo te po tokutani nao te mbisi ya mai ngolo nde ngolo mungusu botikanga na sisa s'il vous plaît. Oyebi ke Blandine aza na zemi natuli soki boyebi mikolo zemi nazoloba makambo na yebi Blandine. C'est vrai,
Nazaki Zoba pendant Kamulaï. J'étais gardé dans ma maison. Tu as eu le plaisir. Il y a aussi la Oyo Saïkat Nanda. Je fais quoi, bébé? Et elle fait quoi, bébé? Toi, tu te permets. Il y a aussi Quoi? Je ne peux pas comprendre ni nango ni azala na ndako ayebi te kinga na sina koti na koti Blandine azosolola na telefone azosolola na mokolo zemi j'avais tout enregistré kolo zemi azodéclaré zemi na ye moto ye azosola ne eza mwana moko ya moke ayaka awa epai na ngai camarade ya mwana na ngai komisi yango ne me fais pas ça c'est là yoka t'es cassé maman hein non pour ça la biso bonité nautaki musala ye ayeba eteki na sina ye naekuta bango bazosolola na petit Jésus na couloir. J'avais tout enregistré. Nazana mon téléphone à Blandine. Blandine bazo débattre na. Je savais que arrête Blandine. Ah, camarade de best. La Zoba, camarade de best. Non. Des colo Zemio Blandine. Ania pakola nga yango lokola Zoba. Maman. Blandine, pardon, c'est tout mal. Omote bakatango zai caractère mabe. Mais ça triche mobali mosusu te. Lokai na sanga mobali mosusu te. Kosi mangai te. Moni bato bayaka no na ndako za bango biba. Ko meka kutu te. Bato bayaka na bango ye. Kosi mangai. Maman na loba nini? Hein? Okinga. Maman oyoki. Tap. Windoki hein? Voilà. Je crois que oyoki nyoso. Alors, Kosimba ete. Voilà, na lobi boy, ya gabi. Mama. Bino misato. Kosimanga te. Nali komona bino te na ndako nanga. Donc ndenge boyaki na ye bozo telema bino nyonso mibale na ye bokomi bino misato bino na ndako. Bongo biso toto tindi ye. Alobi namona bino lisusu te na ndako. Bino nyonso kosimanga te. Biso to tindi ye pata yo moko papa. Biso mona lokozo kufele bakata to za na mandefu. Loko aza pembe loko aza na poitrine. Ndeto ke loko aza mwasi aza na mandefu. Na kata moto sasa makambo nyonso tudoso yende dossier na yo. Yonde boka. C'est pas un problème, vous allez discuter ça libanda. Ezaki mwasi. Vous discutez en libanda. Poni ki ndumba boeko. Libana malonga boyo kozwango su wapi? Ozaki noko yenga kuna. Na babuchu. Na bi terrain na zwata mwa moto ko na moni. Obimane loko moko tina ndako. Obimakale ko za. Ko biloko nyonso yo ebakata. J'aurais souhaité la Kouta et Bakata sur place. Cette présence dans notre très capitale. La présence est Bakata Pengeza Sousou. Madame Mingi. Dans le Suisse, il est quasi Naïne Bakata, Tie Bakata Komi Awa Ndako. Je suis fautif de reconnaître ma belle anglais. Yango Mingai Panabino en tant que parent. Tant que parent et Bakata, nous avons parents Nangai. Pour la scène de nos parents, pardon papa, pour les missions. Dans un mois, pour les Bakata pas vous Manzela, Ningai Pina Kobu Manzela. Mais ce qui est capital, c'est la reconnaître ma belle Nangai. C'est vrai, ma tante est dans la Bitumba. Elle est pas là plutôt.
matata ezanga ati na libala nyonso. Il y a eu ce qu'il y a eu entre moi et Bakata. Mais quand reconnaître ma belle Salaki, et puis reconnaître que Bakata Zakaka moi sinanga, il y a moi tiningana ya mulukai. Merci papa Mari. Surtout place au lobby tiai. Hein papa Mari, moi place au lobby tiai. Nde shikana landio penga tanto fuma. Hein? Kende na likambo na. Ngala ngulubani, umuri bisu tukori. Papa na dia mbongo na yo, na mena mashanga na yo. Na joie pe ba argent de poche na yo. Na kuuri nga jamais so problème ja to retenir Bakata. Ndenge da Silva oya Nantes, Isabelle da Silva oya Nantes ya Lubaka. Papa shogu muta reconnaître déjà ma bene ya sengi burimbishi fo kurimbisha. Moi ça ja moi sina yo. Na jena oui ya urubana yo te. Mama bana ngai na ko obligé te. Surtout ça. Bon. Dana ndeskavanda nani. Tata mwana simba yeza atenda ko ndamo tona ya mwana na yatemisa yena. Temisa nani. Tata tika likambo wana na ko simba ya mpamba te. Mama naina. Baulu bana yo. Temisa nani mo. Tata nkondela ba. To buite ngai boina ngako benjam. Bakata za mota mukiri. Buite tata pa. Keba boni na. Keba boni na. Panje disparaît. Bakata, je te présente toutes mes excuses. Tu es ma femme. Légitime. Tu es ma femme. Maman babina kote ko. Yokana bazolu bana. Bi mono ya kenda kava police tango ajongaki mbama kwa mukoti na ya yukaka ye. Échographie on ko ba dongo tangwa. Na basaka kango no hospital. Kenda kana ni izo senga. Ba ne batali talinga ba bikena kote échographie. Yo dila tata mona ye yo dio ko kenelo kenge mboni. Yo jo tenda ka lo kenge. Je suis venu pour ça chérie. Je te présente mes excuses. Je sais que la salle m'a bien. Nous avons moi sangai. Naye, na suina ma parents na reconnaître ma benanga. Merci. Et puis je suis prêt à te récupérer dans ma responsabilité en nyonso à même Bakata. Ba échographie nyonso mamu nyonso basiki na hôpital. S'il faut que le bote amène à l'hôpital du cinquantenaire, je suis prêt Bakata. Je le ferai. Donc voilà muteme Bakata, trouver place na mutema na yo. Olimbisa ngai chérie. Maman ngakanga motema teme ya kotse mo sumsu na ndako nanga. Sikoto ye ko bondela nga mama. Est-ce que ngana ozonga suna ndako wana ngane na zana na olala suna mbeko wana. Kataka programme. Est-ce que ngane na zana na sala ke kasi nisika wana. Mama yangwana na senga na bino. Azamongo kasa sandumba te. Na senga ina bino pour la réconciliation maman nyonso. Pour que nous ayons tout sur la part de la vallée entière. Tout vendit qu'on a même presque toute la journée. Pas de vallée. Pas de la vallée entière. Oui, entière. Oui, entière. Papa n'a pas un mauvais souvenir à Maïwane. Ah, Kingakati. Ah, Kingakati. Pourquoi tu choisis la Kingalibanda? Wana komba na ngokinga na papa bozolo. Sika biloko nyonso ya ko bondela ngai na boyite na kolimbise po mobali na mwana na kati pe ono ozela akobima za pe ka mwana ye. Mais ce que ba parents na ya na Gabriel na maman na Marie-Hélène. Est-ce que bango ba ko sepela ngana zonga parce que bino na bango nde mutu botaki ngana pa. Les bari za ya batu bari. Ngai ndi la décision Bakata kota ba parents d'état ngai. Tata na ngai pardon. Papa fanda na yo. Ibakata shori la chenga parke de vale shere wana tuyoka. Yo tema ka be pona paquet ni vale de se tata ngai na lobi moni olobi mabete ibaleza yo moto okojwa mokano kasi na jolo bampona omoni zana basi mosusu mpo yepa kuliko moto makasi te mobali na ngai alingi ngai na bokilo nto pe basemeki balingi ngai te bango banani nakende na bango wapi na bokilo alingi ngai te kasi mobali na ngai alingi ngai mwana kipe bango eza te wana mabe ya bongi te yo za na bolingo na ye tango ojo ya kabonde ya mwasi na yo luka mpe libota na yo yolonga bango mpo balobi bango kali atera ntera yolonga bango mpe
nasipeli mama epe nalobaki te egoiste te soki moninga amikitisa asingi pato bino mpe kosaka ka mwa lolendo mpo komona ye lokwa ye akometula amonibisa mpe ngai merci ka mama ntango mosusu mpe nga mpe najokisaki yo na maloba na ngai na babengaka ngo baacte posé ngai esaki mpe mabe yaya olimbisa ngai mama na yo na motema na mobimba mama yo osala ye nga mabe te nga nde nasalaki bino mabe makasi te mama biso nyonso tu toyasanaki mabe yango ntango yenga akoyebisa ngai mama modele tantine bakata sanza akoma kosala misala na ye nde sotu na ndako be ye moko akoma kosombela ngai bilamba akoma na losambo na ntongo nyonso tu soki bolamuki losambo na ntongo aba bobima surtout losambo mama ekendaki ngai na motema mpe moto akosala makambo ya malamu ntina nini mpe toyinda ye wana ekomi mpe motema mabeti mama sino te vraiment na makambo nyonso ekomaki vraiment nasi naotoyebisa bino ezalaki vraiment ide na nga te talaka papa ndenge akomaki liboma mama yo moko nasi moko mosusu boswanaka na ye otie basinga wana bien chaîne ya information na radio wana ezosala makambo nyonso bafle lisusu ezanga titaki eloko nini nga napesi mbongo kashe ekomi bafle etikala ndenge na bamaison batikaka babafle likozwa yango l'homme de ma vie mon nom bonjour papa chérie mobali na ngai Tu as fait ça? C'est toi qui as fait ça? ngai natindaki asomba papa ngai natindi asomba papa na ngai papa nasengi bolimbisi sheri limbisanga mobali na ngai nabungisami papa nga mo nayebi nga mo natindikaki okende na libanda mobali na ngai talanga nazongi ndenge nazalaka nazalaki kokosama papa limbisa ngai pa bokilo na ngai papa olinga ngai banda kala koboya ngai te papa naza mwana na yo papa chéri loba na papa pardon loba na papa chéri nabongisi chambre nasombi batra sika nalembelaki yo papa nalembi ndakala na podo ezanga ngumwa chéri pardon masasi chéri vandaka awa nazala tabo mokolo sikoyo ndenge osiminga boye soki tata amoni sikoyo osiminga boye papa na biso yeyo tata ayebi ko ozalaka célibataire nabala papa na ngai nabala mwana we mbongo natindaki osomba baliasi kogeta poni yo mpo ozolukelanga so makambo nazobongisa yo ozobebisa papa batindi yo vraiment yo obosani na yo sheri nanga nazongi nga mwasi na yo mobimba oyo obala ngai masasi nazongi papa boyokelanga mawa oyokelanga mawa papa nakosami papa na bandoto na bandaki kolotalanga kaka bandoto wana nga nakomisi yango ya solo na bainternet onga na bandaki kokota nde nakosami na nyonso papa na ngai nakosami papa nakosami bandoto ekosi ngai nabungisa na mobali na ngai abobu ya vie papa masasi pardon nasengi bolimbisi bapriere en ligne papa bapriere en ligne bandai kokosanga nazomikosa nga moko na mibungisi pa bokilo na ngai papa tala ta bolingo nyonso oyo nazala nango mpa na yo oyokelanga mawa papa na ngai nasengi bolimbisi masasi nazongi mwana na yo oyo ozalaka kolinga mingi ngai eyo papa nakosami papa papa uza kusenga pardon wakati connexion nyonso papa esili nazongi priere en ligne eza lisusu eza te internet wakati esili papa jure obenjaki na jure na nkombo ya yesu akelanga na masasi olibala biso bapambolaka na jure relation na papa invisible ekatani papa ekutu nayebi ete papa nakosamaki na bandoto
Karibu wambishi. Mama, vanda tasoma. Vanda. Mamu Ange. Akambuyo sileki. Mam, na yo mkolo boye internet ibadi kumimayo na ba erreur. Makambo ce sont des petites filles yo ibasutuka li internet ne bakuku koye nango. Lelo yikomi mabale za kusala ma sur Facebook. Ngani comme WhatsApp. Ngani imo, ngani comme na imo. Bien soit les maman. Basadi biloko wana ba réseaux sociaux wana isalami pona makambo sus pona ba information mususu ile kaka ya malamu. Tu peux être informé na dikamususu peut-être ah okuzwa yango te mais dikamusala même musika grâce à l'internet uzwi information et ça pona kusala mabala te zate pona kusala ba pratique mususu ya malamu te à travers l'internet il y a des pratiques où ils a kusala mais ça immoral na ils a malamu te surtout où il battait ko énervé nga makage quand tu parlais de la prière en ligne prière n'est que seulement en ligne sans Bible tu diras que mon ata pasteur mon côté ya o pasteur na biso non toi-même yo moko kaka prière en ligne. Et je suis content parce que tu viens enfin de comprendre que Wakosamaki maman tu vas les apaches ibele baza kubuka mabolongo na se kusamba azo ata mobali et toi au moins tu as eu la grâce ya kuza muntu oya TV na ye na sérieux abimaka dibanda te aza ko considérer yo le machine na ye vraiment oya lingi na mutema mo. Vous les femmes vous ne comprenez pas muntu ya geni na oya geni ni baki soka mi péché makashi pa na yo bandi kuzoyer le coup de chulugo le coup de chijingi ça ça pas de mais comme tu as compris et que vous savez pardon na mutema ya papa naza kutala ba insulte te oyo adressaki nga naza kutala ba mauvais comportement na yote mais place ya papa na mutema ya papa moi je te pardonne. Merci papa. Massage papa et mukaje wow alors tu dois me demander moi tu faut pas c'est peut-être une solution que tu vas manier mal tu m'as coupé bien pour un calé bois comme elle a reconnu ses erreurs c'est mes paroles la partie aussi et je te demande aussi mon fils de trouver encore une place et puis que place chez une société ouvre ton cœur donc à place dans le témoigner aux hommes chez mon congénère maman Ange oui chérie papa revient à l'émission comme papa nda botinga ako contredire yete soki nga na kondima kolimbisa yo na ndenge papa alobi ntango nazotala Gaëtan na biso ndenge mwana akomaki déjà démoralisé mwana ose retrouvé sauté na ndako je te pardonne. Merci chérie. Peut-être que la Seigneur qui est déjà venu ici. Papa Seigneur n'a pas voulu ici na baseme qui n'a pas nyonso. Belle famille n'a pas eu bisanga na bizali. Nyonso la la senga bango awa. Na eu bisanga et papa. Yo mo ko senga senga. Wana za yo. Merci papa na cha bu ko la mesa. Doambe. Mais la papa Mélanie. Doambe. Papa na kalingaki ndakala na pongo ya ndenge olingaka ana ezanga moyo. Na fufaka konto. Ça. Papa Mélanie. Na banda nano iloko omela. Na banda nano na kuja komse kupesha makashi na mimi. Na soki na midi boy na mna jeti jana dada. bakomona ndako ekobombama te nazala lokola basi mitano ya bwania oyo babatelaki mafuta na bango mpo na kozela mobali ya libala yesu kristo nde mobali na nga mpo nazozela mpo na kokende na ye na feti ya libala yesu